Lisolo bandeko na kati ya God's Love International Venture. Et voilà, merci na bandimbola avec Didier Parfait toujours tolanda quatrième saison. Balobi sirène de Mako. Voilà balobi nguya euti na mai. Sirène moko Ugomiri. Voilà yende moto asimbi nguya oyo eza kopesa succès na bana basi. Bana basi bakomi kozwa mibali en désordre. Voilà bazoluka bakana kaka ebube. Alors que bandeko tolandi lisolo nzoka mama na ebube azangaka mabota alukaka sirène wana mwana botama mwana kola 17 ans plus tard ebube akomi na ba pouvoir oyo bato bakomi kolinga bazala lokola ye bino bana mibali ya mboka umwaku eske biso tokopermettre bato ya mboka ya ezebulu to mabele na oh, Jacques mokonzi malamu tokufa ke topermettre bango bazwa mabele oyo eh, esalama te eh. mokonzi tala tozwi decision todefendre mboka umwaku na makanisi mpe na makasi nyonso tokufa loko bazoba boye ndimi yango te oh très bien Nduka, mokonzi, sangisa bana mibali nyonso, bana mibali oyo ya bilombe, tika bango babatela mpe badefendre integrite ya mabele na biso. Boye mokonzi, tokei. Balobi tokei. Cela ekomi likambo ya kodefendre mabele contre mboka oyo etombokeli bango. Baboyi defaite. Voilà, balobi solution eza na nzela minduki. Les deux villages, Umwaku, Uziebulu, les villages bayokani te. Na train ah, ekomi guerre, coup de feu. E, ekomi fara fara. Na champ de bataille. Bitumba ebandi. Coup de feu. E, bidenda. Yo, ozobeta nini wana ndika wana tika ngai nalakisa yo ke ngai naza mobundi guerrier ya Ezubulu. Coup de feu. Coup de feu lisusu. Obike bapambangu. Bake komona ya bango ya minene. Makambo ya somo na kati ya champ de bataille. Alors que guerre bakanisaki kozala pete. Oyo oni emisi bango mbangu. Mboka umwaku ba perdre bitumba, ba perdre pe mabele. Voilà, négociation ezosimba te. Tokata makambo na manduki. Makila pe etanga. Voilà tozongi na palais royal. Igwe tomoni wana na princesse. Ba guerrier bazo bango igwe igwe igwe. Makambo esalami kuna. Ba guerrier ya mboka Ezubulu ba attaquer biso baleki biso na pouvoir. Quoi? Mokonzi, tala makasi na bango ete okoki te. Baboko na ba misusu kati na biso. Ba pe misusu ba captif. Masa na biso tobeti ezozwa bango te. Pe na na ndenge tomoni ba, ba pouvoir kamusozo wana makambo nini wana? Naza très déçu epai na bino. Est-ce que boye nde bolingi to perdre mabele totikela bango? Mokonzi, ba attaquer biso na ba armes ya makasi pe na ba moyens moko difficile. Bolongola awa, longwa na présence na. Voilà, baye kolakisa bango ke défaite eza nano na ngambo oyo. Hey! Baza na danger ya koperdre mabele na oyo bawelelaka. Na butu landa lis. Oh, bato bazolelalela boye nini? Bazoluka mutu to bazozela mutu? Papa, oyebi kobangisi biso vraiment. Oyo eloko yangi yo. Eh? Ata kutu bapaka bo na réunion. Adugo. Hein? Toza na likambo. Problème ezali awa. Wa pe confusion esi ekoti na kati ya mboka. Hey! Makambo esalami ko ba guerrier ya mboka eza ebulu ataki babomi ba guerrier na biso. Oyebi ti bazwi deja mabele wana oyo towelaka na ngambo wana na tiers bango. Hey! Malekwei. Est-ce que papa toko defete kaka boye vraiment tofanda kaka ndenge wana? Mwana ngai, tala eloko mosusu ya kosala nango te. Baloba balobi bien pouvoir oyo bake kokuta kuna ba guerrier ya mboka na baza na ba pouvoir oyo toza nango te. Ti na minute awa toza na choix te, to perdre. Toyebi te tosala nini. Bango mpe bayoki sango. Nzoka ata akendaki na kotala mboyi. Ah, mboka Umwaku ba danger. Monguna aza mosika te. Ba ba guerrier ya mboka Ezobulu. Igwe. Ba guerrier ya Ezulu. Igwe. Pesi bino merci. Naza na esope na fierté na bino nyonso. Parce que bokosi ba guerrier ya mboka Umwaku. Bo battre bango Pe tala mabele nionso towelela wana wuta ba mbula wana. Bozui ya pe na bino merci. Action oyo bosali. Biso tokofuta bino oyo esengeli mpo na bino. Igwe. Bino bapaka. Est-ce que bochange makanisi? Oh, nalo olobi. Alors, guerrier. Alors, na ndenge nazomona bamboka ya umwa kuna ba guerrier bakozonga basala replique baya koatake biso. Na yango nalingi bino bo forcer bo atake sikoyo na reposition na na base sima ba oyo bokokanga bazala ba prisonnier na biso bongo bakomi ba esclave ba bakoma ba esclave biso bokende bokende boyoka mabe igwe apesi mitindo alobi victoire ekoki te faut kobatela victoire ah nzoki boye Ebongo bato oyo ba perdre mabele mboka Umuaku bakotika kaka pamba ye? Nzoka banguna bake ko renforcer position awa bakoti na Umuaku ema wana yo yo eh nzoka ki ye ki mwana ya papa na biso ekwe eh mama na ngai ye bazwi mwana mwasi bake na ye bakangi Kechi et voilà mboka umwaku bazo perdre na kati ya bitumba oyo e na nzela tolanda baza kotambola banani wana Ajoko. Ajoko kwe mayoka ko oyebi ke moto akobika aza te eh tala moto akobika te oyebi mpo na ngai si nazwi decision na voyage na mboka mama na ngai kuna nakende opema sikoyo olinga eh? mais sikoyo ti ebola nini kaka na butu ya lelo ebola nini nazoyebisa yo mboyo parce que oza moninga na nga koloba na moto te eh. Nzoka bazoyeba te mona aza mosi te. Hey, telema. Sala mouvement te keba sango. Hey. Kisa kisa nyonso oza nango wana. Drop it. Mboka umwa komi ba prisonnier. Ba bazo moto mboka oyo. Voilà. Force ya bapaya makasi. Tambola na ino. Bakeno vaza ko affaiblir mboka nyonso eza kokweya mbe malembe. Ebo ADS ya mai bango babata mboka te eh, mpe na kumama na bango bandi kolela ah, adugo sikoyo biso tosala nini? Mobali na ngai sikoyo nayebi na ngai te yo nde sala quelque chose pardon soki esengeli nasala nyonso mpo na mwana na ngai nakosala nyonso ongosala nini nalanda mwana na ngai bazongisa ye baboma nga bamboka ya mbo baguerrier ya mboka ozobulu baza makasi mpe baza na decision ya kosilisa moto nyonso bakomona na mboka oyo elo nazokanisa kutu eh? Tobatama na biso. Olobi tobatama? Eh, mobali na ngai tobatama wapi? Eh, okanisi wana eza idee malamu? Eh, et voilà. Adugo, tala, nakofanda awa te, natika banyama oyo basaka na ngai lokola zoba na bango. Tala, nake ti na, na famille ya mama na ngai. Eh, okende wapi? Zela, zela, okende wapi? Hey, ok. Sikoyo, mwana biso Kiro akei, yo sikoyo olobi nini? Eh, nayebi na ngai te. Papa, papa okei eh? Voilà Ekwe a abandonné makambo. Ebube, sikoyo nguya nyonso napesi yo otambusa mboka umwaku na bitumba. Merci mingi ma sirène. Sikoyo oza indestructible, moto akoboma yo te, nalobi motu te akozala capable ya kotelemela yo. Ah, merci mingi yo la grande reine. Zwa. Zwa ebundeli oyo. It will help you to Yango fortify ekosunga other yo girls. epesaka mpe bana basi mosusu makasi na, na nzoto. Azwi banguya na sirene. The battlefield is not Bitumba bed oyo of roses. eza bitumba ya pete te, kasi I will be with you. ngai nakozalaka na yo elongo. Go, Kende Ebube. Go. Ebube, kende. Azwi pouvoir nini epai ya la sirène Ugo Miri? Ugo Miri alobi lata nguya kende bunda mpo na bana mboka ya Umwaku. Seke moto akobikisa masolo, mobikisi aza moke, aza mwana moke. Nzoka tata na biso mpo amataka nzete ya mbila azalaka likolo, aza kutala mona mwana mwasi akomi sirène. Ebube nzoka alati mokila ya mbisi. Nzoka aza na nguya ya mayi ye pe nayebi sikoyo na comprendre ke azalaka sirène. Nzoka moko amoni ye likolo azotala andimi te. Ayebi ebube mais ayebi ye sirène te. Ayebi ye na ba nguya ya mayi te. Ayebi ye kaka mwana ya papa na biso Nwamfo. A comprendre ke makambo ya sika ebandi. Suspense. My daughters, Mwa bana ngai ya are you basi, sure you are prepared for boza this sur ke task? bobongami mpo na mosala oyo? Yes, Your Highness. Biso tobongami, What Sa our Majesté. strongest warriors Igwe, cannot do, eloko ba guerrier mibali basali te, we do it. biso basi We are tokosala yango. prepared to go and save Toza our prête, people tokende and kobikisa the bana kingdom. mboka mpe mboka mobimba na It soni is oyo. true that our young Eza ya men solo. and warriors failed. Bana mibali oyo ba guerrier na biso bakweyisi But biso. Eziobolo has Kasi bamboka yango sophisticated weapons Eziobulu baza na minduki and oyo very eza strong sophistiqué. warriors. Ba guerrier na bango kuna baza I makasi. don't want you to risk Nalingi your nde na nga lives. te na perdre bino You nyonso. cannot fight Boza na risque, bokobundisa bango ndenge nini? Our minds are Mokonzi, tozwi deja decision. Ah, boyoka ngai. Bana basi, bino awa nyonso boza basi. It Basi is babundaka better we bitumba serve te. Eziobolo as slaves Malamu than to to lose servir you, bango our precious lokola daughters. ba esclave ke tondima ko perdre bino. Mokonzi, Some of us lost relatives kati and na had biso some of misusu our babungisi bandeko mpe We bandeko rather mosusu die baza than ba watch them prisonnier. treat us as Malamu tokufa na biso ke totala bango ba, ba maltraiter biso. to join Toza them prête, and fight in tokende tolanda bango ti na suka. No one can stop us. Moto te akoempeshe biso igwe. Wana likambo biso tolobi. Hey, makambo ya solo balobi bana basi basimba bendele, mibali bakoki bitumba te. Siko bana basi batelemi, ekosuka wapi? Tolanda bake kokombatre sikoyo baguerrier ya mboka ya Ezubulu. Wana Jeanne d'Arc abimi na kati ba révolutionnaire ya basi. Siko We are boyoka, approaching the boundary. toza koapproche na frontière, Do not be afraid. moto abanga kutu te. Let us fight like Biso warriors nyonso and not tobunda kings. lokola mibali We lokola basi fight the te. just cause and the Tobunda cause will mpo na see us juste through. moko, mpo na cause moko juste. Let us Mpe fight. ba Let us fight the bayeba war ke of Ezubulu tokobunda and redeem our oyo ezali people. guerre mpo na kolibere bana mboka na biso. We must fight. Fight them. Tozobunda, tokobundisa bango, bakoyeba. Tozokende, oyo ekoya, eya, oyo ekoya, eya. Voilà bazwi courage oyo bakondima ata liwa. We fight. Makila etanga ti na suka. Mais ba perdre jamais pe batika jamais monguna a maltraiter bango. Ah, zala, zala sûr que oza na position. Position. Bana basi balati baza lokola ba guerrier. Bamoni na mosika bayebi ke baye kobundisa bango. Fara fara. Balobi toza na posa ata ya liwa. Liwa kutu pete. Nayebi na nga te. Bosili ba guerrier ya mibali na mboka. Bino bozwi courage bana basi boya kotumbe boya kobundisa biso. Aha, conseil topesa bino bozonga na malembe. Soki bolingi kokufa boya, mais soki bolingi kobika bozonga. Bino nde bolingi koatake biso. Bobomi ba guerrier na biso. Took our people Bino captive. bokangi bana mboka bokomisi bango ba prisonnier. Kingdom pain. Bolingi mboka na biso elela ti wapi? Sikoyo toye awa toye nde ko réclamer libération ya bana mboka. Nani akotelemela biso awa? Oyo eza mosala ya mibali ya bana, ya bana basi te. I can see you Oza are zoba. afraid to fight. Ozobanga nde bitumba yango nde ozoloba boye. If you can. Soki okoki kobunda lokola mobali yaka. À la guerre! Comme à la guerre. Nguya! Bandeko ekomi ya milimo. Nzoka ebube ayebi esika atelemi. Ayebi esika atelemi pouvoir ya ba sirène. Ugo Miri apesaki ye e, banguya mosusu. Na mibali bapoti mbangu balobi oyo eza nguya mosusu. Voilà, balalisa mibale bakwea mikalikali. Batikali wana, nzela efongwami. E, makambo ya solo, baye epai ya mokonzi na bango. Eh, eh? Qu'est-ce que c'est? Igwe, toza na ngambo. What Hein? trouble? Ngambo nini ozoloba wana? Female warriors from Umuaku. Ba guerrières ya basi bauti na mboka Umuaku baye ko affronter biso. Kutu babomi quelques guerriers na biso. Nini? It is not possible. Ce n'est pas possible. You mean female Mais warriors over mwana female mwasi, warriors? bana basi babo bakwesa ba guerriers mibali. Managed to escape. Kutu biso tozwi chance ya kokima. Igwe, It's not all. makambo eza normal te. Bino ba guerriers, Go and fetch bokende Ezemo immediately. bobenga nganga Ezemo. Tell him Boyebisa ye presence is ke needed présence na ye awa nasengi yango tout de suite awa na palais royal. Bokende sikoyo. Igwe. Voilà panique ekoti na mboka ya Ezebulu. Bandimi te bana basi bakota pe babomi quelques guerriers. Ba perdre sikoyo frontière. Ah, toseka moke. Bango wana bakoti na mboka banguna. Ebube. Now that Obi is Sikoyo lokola Obi akufi, sikoyo tosala koboni. Let's go after them and Tokende. Tolanda bango toboma bango. Bakofuta na oyo basali. Tozala prudente hein? still be some of their warriors in ambush. Parfois, bakotiela biso motambo na nzela, tokwei na embuscade. Biso tokoatake kaka. But we have to plan. Mesengeli toplanifie liboso. Tokei. Ah. Décision eza kaka décision. Bazokende sans retour. Bazokende mpo na victoire. Igwe, obengisi ngai. Ah. Ezemo. Ezemo. Ezemo, I sent for you. Ezemo nabengisi yo. We are doomed. Biso toza na ngambo. Ezemo, female Ezemo, warriors. bana basi Umuaku. bauti na mboka Umuaku. Tala ndenge babomeli nga ba That is guerrier. not possible. Ce n'est pas possible. How could ordinary Boni female olobi warriors bana basi baya kobunda destroy the warriors baboma and ba guerrier fortify? oyo nga napesi nguya. No. Jamais. No. Te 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 te. Ezemo, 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 you know it tala is oyebi not malamu ordinary. eza normal te. They challenge our Oyebi warriors. makambo with ba a guerrier na strong biso spiritual force of bazwaki nguya makasi Nothing is done. me bakoki te. Soki eloko esalami te sikoyo bana No. biso bakosilisa mboka oyo Not when I'm te. alive. Ntango ngai naza na bomoi I'm Ezemo. ngai naza Ezemo monoko ya banzambe naza liso ya banzambe ngai nde nabangisaka nayebi natalaka makambo na molimo nakotelemela bango bino ba guerrier bolanda ngai eh, bandeko ba, balobi balanda Ezemo. Voilà bakomi koluka ba solution ntina molimo. Bana basi ba attaquer bakatisi frontière bakoti na mabele ya banguna. Eh, phénomène. Baye na molimo. Guerrier, allez attaquer bango. Telema. Nguya pe na retour. Ye pa beta nguya. I can't say again. Nazomona te, nazomona te. Ba guerrier ya mboka Ezebulu basuki lisusu. Namoni, namoni mwana moke ya mwasi oyo. Ah bon? Yo nde olingi oloba ke olekisi nguya? Disparu. Eh, bongo bokimi mpo ani? Bolobi na monoko me bosala eloko te? Show yourself! Bima wana mona yo. Nganga atiki ba guerrier, asundoli bango miso kokufa. Likambo oyo bandeko ebangisi bato. Bana basi bazoningisa na banganga. Ake mbangu ntina lieu sacré. Akoti na zamba, akoti epai wapi abelelaka nzambe oyo nayebi kombo te. E, bazolanda kaka na nsima. Afrape, abeta, abeta nguya. Abeti Ukomiri disparu. Where is she? Ake wapi? Kasi yo oza nganga loba ti. Ake wapi? Oh, kasi luka ti. Eh, omonaka te. Nganga ngo azotuna so mpona na répondre. At the Ah, battlefield. oyo nani? Yo nde moto oye kokombatre na mabele ya bitumba oyo. Voilà, ekomi bitumba banganga na ya banzambe. Ugomiri asi apesaki nguya. Ebube azo défendre cause ya bana mboka. Aye pe nganga na tour na ye. Aye kobeta. Amaka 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 eh. Lokola Ebube aza te. Tango azongi abeta nganga. Eh bandeko tozomona otie nga pe na tie. Obeti na bakisi. Babomi nani amaka kata ye kingo. Basasi ba guerrier. Voilà makila ya bana mboka oyo etangi. Esengeli tobikisa ba oyo nyonso batikali. Babikisa kaka mpo si bakoti na bitumba. Awa ce n'est pas le moment kozonga nsima. Soki kaka osali mouvement na kati yo nanu na kingo. Eh, bakoti ti na palais royal, na ndimi bana basi oyo. Ti na palais royal. Toye awa tosi tolibere bana mboka na biso. Baza su te ba prisonnier na bino. Tokei totiki bino. Awa tokei. Baya kotia su makolo na ye na kati ya mabele wana. Sima tokoya kosilisa mboka mobimba ya Ezebulu. Toloba nini ye Nzambe mwana mwasi. Bozwa mabele. Toza su na posa nango te. Nyonso bozwa mabele yango mpe bokende yango. Bozwa na bino. Botika biso to vivre pardon. Ah. Na Igwe asengi mwana mwasi pardon. Eh, makambo elekeli ngai ye. Tazobikisa bana mboka, totikela bango mabele. Alors, lala na se. Nalobi lala na se. Yo lala ko lala ko. Eh, Igwe, lala na se. Moto akoloba susu aza te. Voilà bake kosukisa makambo ti na trône. Igwe. Onowu. Igwe. Lelo eza mokolo moko inoubliable na mboka ya Umwaku. Jamais toyoka pe tomona ke bana basi naloba bana basi bake na guerre bake kokweyisa ba guerrier ya mibali oyo biso ba guerrier ya mibali bakoki kokweyisa te. Tokosala feti mpo na likambo oyo. Bongo tokotia mokolo date ya bien to honorer bango. Esengeli alors to celebrer mpo na Ebube, topesa ye titre moko boye parce que ye nde aza leader mpo amema biso na victoire oyo. Yango nakanisi nalobela kaka yo avant bapaka mosusu bayeba yango. Eh, Igwe balobi malamu oyo eza victoire tolekisa te, tokosala feti awa. Bana mboka bazongi na kimia, bakomi kobikela mpenza bomoi ya mboka oyo bayebaka. Onowu, makambo nazoloba eza boye, Igwe alingi asala erreur, erreur ya monene mpe ya moke te. Akoya komema bangambu bakanda na mboka pamba. Olingi oloba nini wana? Onowu, oh, ozotuna nga question ndenge wana mpo ani? Yo mpe Onowu, jamais eyokama na mboka oyo, na histoire ya mboka, mwasi bapesa ye titre moko honorifique. Eh, mwana yango mpe ya moke ya mwasi Ebube. Eh, mpo na ngai ye bon, nazomona mpe mabe te soki bapesi ye titre moko mpo na kohonore ye. Na ka oyo mwana mwasi oyo asali na mboka, moto asali yango te. Asali nini? Nini yango ye asali? Eh, oyo elingi eno tobanda kozala nsima makambo mabe nyonso totikaka esalema. Nazokamwa, nakamwa te mpo mwana na yo aza na kati ya bato bakopesa honneur. Nalobi eh, sikoyo babikisi mwana Kiru, mwana yo bakangaki ye kuna awa, basali yango basali mabe. Igwe esi alobi eh, nga mpe naza nsima na ye. Tala, nalingi te nazala moko ya bato oyo bakoyokana mabe contre ye. Oyoki ye? Eh, likopa nini tozosala awa? Eh, keba na monoko na yo. Tala, likambo oyo tolobi awa eza likopa te tozosala awa. Tokei na biso. Voilà ba misusu batomboki. Oh, bosala feti mpo na nani? Oh, my beloved Oh, daughter. mwana na ngai nalingaka mingi Ebube. So happy. Naza na esengo makasi. Thank you so Merci. much for Merci mingi bringing na ndenge omemi esengo mosusu na ndako na biso lelo. Ebube, my dear, Ebube, I was so mwana glad ngai, when Igwe said nakosepela malamu honored ndenge with Igwe alobi chieftaincy bakopesa yo titre moko boye bahonore yo. Mama. Merci mama. Those that mock Baye us oyo nyonso may basekaka biso na bambula eleki to shame. bakotikala sikoyo na soni. Mama. Mama e, Papa. papa e, I'm glad. naza na esengo, I'm excited. naza mpenza na But esengo both of makasi you are happy. ndenge bino mibale mpe My bowana dear, I esengo. have a song for Ndeko na ngai, mwana na Your ngai, favorite. naza na nzembo kitoko olingaka koyoka. Famille moko bazosepela, bauti kozwa victoire, balingi ba honorer famille mobimba. Ah. Nani akoboya? Bozwi liberté mais bolingi bokota fiti na bato bamemi liberté. Boni kaka. I'm not happy that Igwe Naza na esengo te eh. Those girls. Ndenge Igwe alingi a honorer, apesa respect boye na Ebube. Mwana moke boye, mpo na nini? Ebandaki wapi? Esalama wapi? Mpo na nini yango? Nga mpe nayebi te. Eh, mobali na ngai. À vrai dire, eh, naza na confusion. Naza na confusion. Hey, nazo souhaiter ba guerrier ya mboka Eziebulu baya koboma su ata mwana yango bazonga ko tala fallait pas kuta zonga en vie. Ah, boni boye konera nini yango? Mama, soki nga baboma nga kuna. Eh, bino bolingi bosepela. Kanga monoko na yo. Yo ozoloba nini wana? Eh? Kechi, kanga monoko na yo. Monoko noa salite wana. Kiruka. Tala, ebube tozolobela awa. Hey. Kiru, aza leki epai na yo. 7 ans ya différence. Ata yo moko. Biso tozalaka na mwana mwasi azalaka na honneur te. Balingi bapesa ye lokumu, bapesa ye récompense. Yo fandi awa ozosolola pe, ozolobaloba pe. Oyebi, eh? Vie na yo, fallait ezala malamu koleka kutu. Soki ebube akufi. Ah ah. Sikoyo yo, yo te motu olobaki ke no bango baloka balongaka nyonso parce que baza na kindoki. Yo pe mama zwa kindoki kasi sala pe ya malamu. Ka monoko na yo. Ngai nasani nakota kindoki mpo napeso makambo ya kitoko yo okende liboso. Kiru, eh? Oyebi mambo azoloba? Boni boye ekomi nini? Ekomi nini? Kiru, kaka monoko na yo. Ah, oyoki mambo alobi? Bino bale bolongo awa. Ah, botika nga na raisonner malamu. Eh, bazoluka nini finalement? Oyo ya kitoko moninga asali mpo eza moninga yango noko motelemela yango. Ebube asali boye po mpo mboka ebika. Bokumisa ye, bongo boboyi yango. Voilà banani bazalaka jaloux ya succès na yo ndeko. Voilà bato ya mosika te, bato ya pembeni balingaka yo kweya po baseka. Balingaka obetela bango babeta masolo. Balingaka yo zanga bango batyola. Soki ozwi eloko ya makasi pe ya kitoko, bango bayoki zuwa. Mokili eza pasi. Mokolo yango tata oyo pe onou azotambola na nzela. Mokati mbila azoleka. Ah, onou. Oui papa. Nabale koya na ndako na yo. Ah ah. Mais noba, namona nte mokoni nabengisa yo likambo nini? Tout ne va pas bien. Makambo eza kobeba onou. Omoni eh? Eloko miso na ngai emoni eh? Nakoki koloba yango te. Omoni nini? Tala, nazoloba ke no anteke onou, lobela ngai sikoyo. Onou, namona makolo ya mwana mwasi ekomi lokola ya, ya mami wata. Mbisi abimisi mokila mbisi, motu na ye likolo eza mwasi. Nani wana eh? Comment ça? Moba, oza sûr na makambo wana olobi? Naza très sûr. Oh, ono unakoso liboso pwani oyebi nga lisusu te? Na jure miso na nga mibale moni yango. Tufiakwa mbano papa na ngai. Hey, pardon. Tala koloba kutu eloko te na matière oyo eh, na moto moko ayoka yango pardon. En tant que onou ya mboka ya Umuaku, ngai nakosala ba enquête nayeba ti nyonso ezala na ba preuve. Eh, malamu nalobi na ngai onou. Ça va, pesanga te eloko ti. Soki mpo olobi eloko te, nakoloba na mopanzi sango apanza sango. Eh, eh, kobanga te. Kobanga na yo te. Nakozwa soin ya likambo na yo. Nakokipe yo bien, okosepela papa. Eh, tika na moya nanu moninga na ngai. Eh. Eh, naza na confiance na, na, na yo Onou. Onou aza lokola premier ministre na gouvernement ya mboka. Ye nde moto alobaka nsima ya Igwe. Balobi i Onou keba. Ebube bozokumisa Azobongwana mbisi nga namoni yango mbano. Ah, babebisela biso masolo te ko. Po bato ya mitema mabe balingi balamuka. Balinga koyoka sango ya kitoko te pa ya ebube. Awa totala Onowu aye komona papa na biso Ekwe, papa na Nkiru. Bango kolokumu bapesaka bango te. Onowu, eloko nini yango olingi tosola vraiment? Nini yango obimiseli nga libanda? Eza likambo ya Ebube. Nayoki na ba source moko sur ke Ebube aza sirène. Onowu, eh eh, oza sur na makambo wana olobeli ngai? Oza sur? Oui oui. Tala, to verifier. Tala, ekozala mabe soki to permettre mwana mwasi oyo Mami Wata azwa titre moko honorifique na mboka. Mbanu, nakondima yango te. Onowu, to verifier information eh? Mais question monene ezali awa, ndenge nini tokosala bankete yango tokóma na suka? Igwe esengeli ayoka likambo oyo te. Naza na baplan na ngai. Bon, baplan oyo eza nini? Yaka. Banguna batelemi ye, babandi koyokana, balingi te Ebube azwa honneur. Ekosuka wapi? Awa epai ya ba Ebube, tokanisa malamu, baza ndeko Nwamfo aza na Ekwe, tata akufi misu na Ebube. Sala mbangu Ebube, bato nyonso bazozela kaka yo na palais royal. Sala mbangu Ebube, tokende tokende. Kolata kitoko, famille mobimba bazwi honneur. Nini yango? Nayebi na nga te, na comprendre te, nalembi mbala moko. Nakanisi na okende te. Ah ah, Ebube, yo olembi? Okende te? Mwana nga jamais. Vraiment, mokolo kaka boye mokonzi azozela yo, mboka mobimba bapesa titre, ba honore yo. Obandi kolemba. Za makasi mwana nga, tokei ko? Ah ah. Te, tika tokei, za makasi. Tokei ko mwana ngai. Bango wana mokolo yango mpe koki. Azolemba pamba te, sûrement il y a un problème oyo bango batata na bamama bayebi te. Bango wana bakei bakumisa guerrière oyo libératrice, ye nde Moïse ya mwasi akangoli mboka, azongisi liberté, ake kokweyisa banguna. Lelo mokolo yango mboka endima ye, baloba merci, ba honore famille mobimba. Oh, banani oyo susu? Bango wana mpe na nzela na bango bakoleka na tata na mama na mwana bango. Bango wana na nzela banani yo? Bana, bana mboka. Esengo mpo na tata na mama na mwana. Mokolo yango lelo tozwa lokumu, bana mboka bakumisa famille mobimba bazoya. Na nzela bazoleka bana mboka mpe batandami wana, likambo nini yo? Hey, bamai ebimi, bazwi mai, basopi mai, mai basokoli ye, basopeli ye mai, abimisi mokila mbisi, batala boye sirene. Mboka mobimba bandimaka te, tolobaki yango ye nzoka azalaka mbisi, abimisi kisuka, lopele lopele lopele, mbisi ebimi, nzoka ye banguna batelemi, abimisi lopele. Bana mboka baye kotala, nzoka mami wata abimi na mai ya kokau, na mabele ya kokauka. Ebube azalaka sirene. Bango nyonso basuki. Nini yango? Esengeli nazonga, botika ngai. Botika ngai nazonga esika wapi ngai nawuta. Mission na ngai awa esili. Mwana na ngai, makambo nyonso wana ozoloba toyebi yango te. Mama ngai nawuta na mai. Mai wana mama oluka ngai nawuta kuna. Eza esika ngai esengeli nazonga. Mama, naza kaka na esengo. I'm happy that you are pregnant. Naza na esengo ke oza na zemi, mama. And you will give birth to a boy. Mpe okobota mwana mobali na Boy that nsima. will put smile on your face. Mwana mobali wana akopesa sourire ya makasi na I elongi. love you, Mama. Mama na ngai, nalingi yo mingi. Ebube azalaka sirene, makambo yango na miso na bango sikoyo. I told her. E ugomiri abimi, alobi: Forgotten. Mama oyo, obosani nalobelaka yo? 17 years. Napesaka yo lipamboli il y a 17 ans. The leave I gave you. Makasa wana ozwaki Never talked to. ezalaki na condition obeta lisolo na moto te. Accepted your sacrifice. Nandimaki sacrifice na yo mpe nsima nazwi, napesi yo Ebube. It's time. Sikoyo c'est le temps nazongela mwana na ngai. Therefore, Nofo receive. yamba guérison mpe miso na yo efongwama. Nguya eloko ebeti eza lumière, miso efongwami, miso etali, atali, abolobi: "Ei, oyo nini oyo?" Aa, Ebube, papa, osala mabele likambo nini oyo? Lopela mbisi ezosala nini awa, papa? Please tell my friends Bokende oloba na baninga na ngai to return Ugomiri's waist bracelet. Boyebisa bango bazongisa bamédaille wana bazwaki, oyo epesaki biso victoire. Azalaka mwana ya mai. Oyo makambo ezoselema awa ko disparu, ake na mokili na ye ya mai. Baboti batikali zemi na libumu. Bana mboka baconfirmer: "Ee, toyebaka nzoka lopele mpe bimi na balabala na mabele akokauka." E bandeko, lisolo na biso esili. Ebube azongi. Tata na ye na mama na ye bazalaki baboti na ye te. Mokili na ye ya mai nde esika awuta. Bango mpe na mokili batikali na mwana, zemi ebandi na libumu. Ah!